Bandeko mbote na bino lisusu ezali EDGCTV tozongeli bino pona makambo koyoka oyo ezali loba nzambe et surtout na moment oyo eza na maladie babengi coronavirus ezali kopesa mokili mbayimba ya kosakana toye po ete tosolola bino surtout libota na nzambe oyo babengi église likambo oyo ya kokamwa mpona église ezali te. C'est pour cela et à solo nous allons kokende kotalisa maye sengeli motaye ba yona no bikite okokobika yamboto banda to bandina na losambo kolo merci lisusu to pusane liboso na yo pote to ya ko pesa lilobano na libota na yo na moment ezali très difficile et esengeli et peuple ezala éclairé ba babikina no te bazala éclairé. C'est pour cela nkolo molimo santo kamba biso lukumu basanjoli pe ezonge pai na yo ete bilobo bipai na bipai bazali koyoka biso ezala na poto ezala na zi ezala wapi ete ebikisa moko na moko na kombo na Yesu Kristo di amen. Bandeko yambo toloba tozali kotanga nano makomi tozali kotanga makomi dans mon canal à Luc chapitre 10 verset 38 à 42 nous allons dans Ndeko Flori Tshisekedi Sinzi akotanga la biso ete oyezali makomi ngai na kolimbola na lingala Ndeko tokoki kokende. Oui, Luc chapitre 10 les versets 38 à 42. Comme Jésus était en chemin avec ses disciples, il entra dans un ville et une femme du nom de Marthe l'accueillit. Dans sa maison. Elle avait une sœur appelée Marie qui s'assit au pied de Jésus et écoutait ce qu'il disent. Marthe était à faire aux nombreuses tâches de service. Elle servit et dit, Seigneur, cela ne te fait-il rien que ma sœur me laisse seule pour servir? Mais mokonzi ozomona te ezoswa yo te ndenge ndekolanga mwasi atiki ngai moko nakende kusukola basani ngai moko na nzungu eske mokonzi ezopesa motema pasi te? Dis-lui donc de venir m'aider. Yebisa ye ete aya kosunga ngai. Jésus lui répondit, Yesu masi ayebisi ye, Marthe, tu t'inquiètes et tu t'agis pour beaucoup de choses. Mais une seule est nécessaire. Marie a choisi la bonne part. Elle ne lui sera pas enlevée. Jamais. C'est la parole du Seigneur. Amen. Amen. Bandeko nazongi lisolo me likambo monene ezali oyo kono Yesu masi azoloba na ngai na yoke Maria aponi eloko oyo ya motuya ete moto moko akobotola yango te. Topesi nano lisolo tokotala vérité biblique eloko nini ya motuya oyo mokonzi azoloba ke moto akobotola te eke yo pe okoki kozwa pe moto akobotola te. Soki totali masolo tango toyambaka moto surtout mokonzi na ndako ya solo bato mosusu bazali na kati ya cuisine mosusu ifo basolola na mokonzi ete wana ake ezalaka malamu. Soki bayambi yo batiki yo moko ezala malamu te. Yango pe esalamaki ke Marthe akendeki na makosa, Marie akendeki kosolola na mokonzi. Mais problème ezali deux services. Marthe azalaki kosala makosa pona kopesa mokonzi alia. Po mokonzi akomi, mopaya akomi fo alia amela kende.
Mais Marie accueille kuna pour nous soleil. Li solo et comme il sous service. Kokende Marie accueille kopesa mokonzi litoi apese pe lisusu motema na ye po mokonzi asala mosala na vie na ye. Amen. Amen. Simba ngo malamu. Au lieu que apesa lisolo epa ya mokonzi, mais ye accueille mokonzi akoka kokotse maloba na ye po maloba na ye échanger vie na ye. Deko nakoyebisa ke okoki kopesa mabonza na yo, okoki kopesa nyonso, mais soki ete opesi motema no te litoi na yo te, Yesu Masi akotisa maloba ye na kati na yo po yo motema no ebongwana, motema no ezwa vie, ete ozwa maloba ekokotisa olola, maloba ekosekisa yo, maloba ekokomisa moto lobi ete eza mosala pamba. Ba service mibale. Na bansi biloko kolia na ya molimo. Mais pona Yesu Masia soki totangi Jean 4 verset tomoni kuna ndeko okoki kotanga Jean 4 verset 31 à 32 tozomona kuna Yesu Masia azali koloba isusu likambo kolia. Jean 4 verset 31 à 32. N'habitez de Kosoke aux alliés. Oui. Jean 4, le verset 31 à 32. Pendant ce temps, les disciples les praisaient en disant: Maître, mange. Mais il leur dit: j'ai à manger une nourriture que vous ne connaissez pas. Amen. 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 Tokei. Tokoba. 33. Les disciples se disaient donc l'un et à l'autre: quelqu'un lui aura-t-il apporté à manger? Est-ce que Ezara Mutomoko était à memele biloko kolia? 34. Jésus leur dit: ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé. Ah, bilei nangai ezali kosala oyo mokano na oyo atinda kingai. Amen. Amen. Donc tozongeli makambo ya Marthe na Marie. Marthe azana service ya koleisa nzoto ya Yesu Masia. Mais Marie apesi litoi. Marie apesi ye lisusu motema. Pote Yesu Masia aleisa Marie. Bobo sanate bandeko ke bango mibale bazalaki na célibataire. Okoki kopesa Yesu Masia biloko akolia. Mais soko opesi Yesu Masia litoi na motema na yo, yepe alia a cause litoi na yo, alia a cause motema na yo, atia maloba na ye po obika o changer vie nde eza biloko eleki mutuya. Amen. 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 Bien aimé, au moni que na service pour nous servir Jésus-Christ, au coquille ko servir Jésus-Christ le la Marthe était. Marthe a na cuisine mais Jésus-Christ a na yote. Mais Marie azali ko servir Jésus-Christ a kopese motema, pe na kopese matoi, pour azala transformer Jésus-Christ a zai nongo na. Yango était lobi que Yesu Masia pour na Marie azali chama. Bon na période tozali. Nazali kolobela ekolo na biso. Et l'école na biso semé ezali ya kosakana te. Mabonza tout ce que vous voulez. Yozo pesa Jésus-Christ azana yote. Ekolo na biso o ezali ekolo ya elaka. Ekolo na biso ezali ekolo ya elaka. Nano bakati Congo te. Nano bakati Congo te. Ekolo alobelaki Congo. Soko za vrai Congolais foyeba origine ya Congo euta wapi. Soki ofuza vrai Congolais, il faut koyeba Yahweh maiso na ye na Congo eza nini. Mais tango bakati no tangi Sophonie 3 okomona ke Congo ezali ebale o eleki na ezali mboko eleki bibale ebele. Mais Congo ekoma nano ekolo te. Congo ekoma ekolo te. Bato azebi to mayele babi Congo ezali réserve mondiale ya bozwi.
donc bozwi nyonso ekoki kosila na mokili Congo nde akoleisa mokili mobimba donc yo congolais otala kaka kobola te mais yebaki oza na mission ya koleisa mokili mobimba. Amen. Amen. Yami bale soko totali lisusu eza na mboka moko te carte na ye ebima na Israël ete ebima na Capernaum na mboka oyo Yesu Masi avandaki puis esika ndako ne ezalaki mpona koloba ete Congo eza na motema mais problème pour congolais alobaki na servir Yesu Masi malamu esengeli congolais ayoka liloba ya Nzambe po liloba Nzambe ebikisaka maladi. Yesu Masi azalaki kobikisa abande kobikisa bato na liloba Nzambe po liloba ya Yesu Masi ezalaki kobengana milimo mabe. Yesu azalaki kozwa fimbu te mpona kobengana bato milimo mabe. Yesu Masi azalaki kobimisa maloba po moto milimo mabe ekei po liloba na Nzambe ete ezali kopesa moto nguya. Yesu Masi azalaki kopesa nguya na bato mpona kodomine sur bandoki a partir na liloba na ye. Donc liloba Nzambe ekoki kocréer vie esprit na yo ezwi bomo oyo ya Nzambe. Liloba Nzambe ekopesa yo lisusu oyo ezali ete babengi mayele oyo ya bonzambe. Liloba Nzambe ekopesa bwani ya bonzambe. Donc soki ete moto azali koyoka liloba Nzambe ete azali koleisa Yesu Mesia. Ete soki moto azali koyoka liloba Nzambe azali likolo na nyonso. Mbisi euti na liloba Nzambe. Nzete euti na liloba Nzambe. Or euti na liloba Nzambe. Donc eloko yo okopesa Yesu Masi koleka opese litoi na motema yacha liloba Nzambe ezali te. Na eleko tozali bazoloba coronavirus. Toyebi te maladi oye est-ce que ezali etumbo ya Nzambe? Est-ce que ezali manœuvre ya Satana po ete à partir de 14 mai bavandisa Satana lokola mokonzi ya mokili? Est-ce que ezali nde kozonga Yesu Masiya? Mais tokozwa yano kaka na kati ya liloba Nzambe. Toyoka liloba Nzambe eza kolobela biso nini? Tokena mokanda eza makambo lelo te. Tokena mokanda ya Ézéchiel chapitre 14 et totali de verset 12 jusqu'à verset 20. Yo moko esika ozana ndako omiyeba olingo linga te soki oboyi yango ndeko na biso coronavirus wana ekozwa yo. Soki ezali tumbo ekozwa yo. Soki ezali Satana asali ekozwa yo. Soki ezali kozonga Yesu Masiya ekozwa yo. Mpete totala oyo deja esalama eza makambo lelo te. Mais totali na ngambo ya Nzambe, totali na ngambo ya Yesu Masiya, tokokota na ndango ya Satana te puisa za mokonzi na ngai te. Totangi na kombo na Yesu Masiya ndeko tanga. Ézéchiel chapitre 14 verset 12 à 21. La parole de l'Éternel m'a été adressée. Biloba Nzambe ete Nzambe aipsinga maloba oyo. Fils de l'homme, mwana moto, si un pays pêche contre moi, soki ekolo moko, soki mboka moko esumuki contre ngai, simba ngondeko, mboka moko esumuki contre ngai. Ah, lokola Congo. Congo kindumba, masanga, moyibi, koboma. Soki totali Bible abi kindumba ezali le péché contre Dieu. Congo elingi bokoko orte elobaki idolâtrie ezali péché contre Nzambe. Amen. Toke. On se livrant à l'infidélité et mi pesi pona kopesa Yahweh confiance était que je déplore ma puissance contre lui. Soki ete na tingu ya na contre mboka wana lokola Congo, si je l'ai privé de pain, na kopesa biloko kolia te. Lui envoyer la famine, na kotindela nzala, en éliminer homme et bête. Po ete bato bakufa na banyama. S'il se trouve ces trois hommes, soki bato misato bazali na mboka wana, Noé, Daniel et Job, na Job, auront la vie sauvée à cause de leur justice. Po ete bango bakobika po ete basaleli maloba na ngai. Déclarer le Seigneur, l'Éternel. Yahweh. Si je fais parcourir le pays par des bêtes ou féroces, qu'il est déployé, et s'il devient un endroit désert par où personne
ne passe à cause de ces bêtes. S'il se trouve ces 3 hommes, aussi vrai que je vivais déclarer le Seigneur l'Éternel, ils ne sauveront ni fils ni fille. Jamais. Et okay. Seuls seront sauvés. Bana bakobika te. Bana bakobika soki yo papa na mama omemi bango bayoka bapesa motema lokola mari. Soki te bakobika te coronavirus soki nini ezali ko. OK. Et le pays deviendra un endroit désert. Pemboka wana kokoma esobe. Ou si je vais venir l'épée contre ces pays. Et soki na yeli bitumba na mboka wana, si je dis soki na lobi que l'épée parcourit le pays et que j'élimine les hommes et les bêtes, si je trouve ces 3 hommes, aussi vrai que je suis vivant, déclarait le Seigneur l'Éternel, ils ne sauveront ni fils ni fille, mais eux seuls seront sauvés. Aussi j'envoyais la peste dans ces pays. Si j'ai déversé ma fureur sur lui par la mortalité, pour en éliminer les hommes et les bêtes. S'ils trouvent Noé, Daniel et Job, aussi vrai que je suis vivant, déclarait le Seigneur l'Éternel, s'ils ne sauveront ni fille ni fille, et ils seront la vie sauvée à cause de leur justice. Oui, voici ce que dit le Seigneur l'Éternel. Même si j'envoyais contre Jérusalem mes 4 terribles instruments de jugement, l'épée, la famine, le bête féroce et la peste, pour en éliminer les hommes et les bêtes. C'est la parole du Seigneur. Amen. Amen. Soki makambo elobami, c'est plus de 2000 ans. Soki mboka ezali ko yoka liloba nzambe te, bayoki nzambe te. Soki mboka eboyi ko yoka nzambe. Nzambe oyo nalobi ici Yahweh oyo akeli likolo na se. Soki mboka etonisami na koboma. Soki mboka etonisami na ba poison. Soki mboka etonisami na kindumba, soki mboka etonisami na kindoki, yeba kaka nzambe atindaka etumbu. Mais awa alobi bitumbu lisatu. Etumbu liboso nzala, etumba mibale bitumba, ya minei ete ya solo kotindika banyama, e ya mitanu ete na bazi plutôt ya minei. Donc bitumbu minei oyo soki totali ekolo na biso ezali parmi bikolo yo bitumba esalama na Congo mobimba tumitunaki te pona nini. C'est parce que Nkondo Mobutu tango azalaki akomisaki mboka oyo mboka ya satana, akomisaki mboka ya satana. Bato bazali ko ngumela bato ye moko ba ngumele lokola nzambe kanda nzambe azalaki. Lelo oyo banda wana yakende, est-ce que bato bakende kopesa matoi na bango na motema? Congo oya ti motema. Voilà esika Congo isali. Congo kindumba ndes kilikili. Congo moyibi kilikili. Kinshasa ete milangba zododo kosakana te. Bazana distraction. Siko tozolo banande ko. Na ebite coronavirus yango wana. Ba mindele nde esika bazana mbongo ebele. Ba mindele bazali propre. Metala ndenge Congo azowela maladi wana ke ekota ekoti.
Est-ce que tokobika? Est-ce que tokobika? Bible elobi pe na Proverbe 28:9 elobi moto oyo azali ko sabote maloba nzambe losambo na ye ezali ndenkele na miso na nzambe. Amen. Parce que toleka wa tozo sambela. Tolobawa kaka bo bazo sambela. Nalinga ko critiquer mingi te, mais na lobaka nde na lobela mboka na ngai. Tozali mboka elaka tozongisa miso na biso. Oh biso tozalaki na veille de prière. Oh tozalaki na jeûne et prière. Oh biso kuna biso carême. Oh mais bato baluki te ko sala service ko pesa Yesu Masia mosala po mboka ebonga. Mboka ebonga ka soki bato azotambola selon mibeko ya Nzambe. Amen. Mboka ebonga te yo ya ebiote. Kozala lokola Marthe te. Marthe akanisiki ya kobonga tango azali kolambela Yesu Masia. Yesu Masia asala ba jeune. Ye posa na ye yobika. Tika ete Congo ekoka koyeba ke Congo eza na ngambo. Soki ete Congo apesaki prophétie ya Sophonie te, Congolais ndi akobika. Soki loba ete Congo ete carte na ebimi na Capernaum te, tala ngambo toza nango. Tala soki Congo azwa bozite pona koleisa mokili mobimba. C'est pour cela Congolais faut azala fier d'être Congolais, mais azala toujours fier d'abord ya koyoka maloba ya Yesu Masia pe kobika po ekoma ekolo ya Nzambe. Donc eloko eza monene na Congo de yango. Bien aimé, oyo azali koyebisa yo. Mutuna na ngai ezali, est-ce que yo ozwa tango ya kopesa motema no ke oyoka maloba ya Nzambe? Parce que soki oyoki maloba ya Nzambe dans mokanda ya psaume elobi que il a envoyé sa parole et la parole guérit. Coronavirus ekoya ekosimba niyo ni libota na parce que oko partager maloba Nzambe. Parce que za libota na Nzambe. Nazoko benga congolais. Ko banga coronavirus te mais banga ete soki est-ce que soki toyoka ka maloba ya Nzambe. Nazali ko benga bo balobi ba homme de Dieu. Est-ce que tozali ko sala lokola Marthe sur mabonza sur nini mais est-ce que tozali ko pesa liloba ya Nzambe. Soki ete ezali etumbu euti epa ya Nzambe tokokweya. Tokokweya. Kino Nzambe akozwa ba o ba yoka kaye babika lokola ye baboti génération mosusu ya Congo. Tokeli suso mokanda ya Luc 21. Po totala oyo wana tomona ki ezaki etumbu. Siko totala soki ezali bozongi ya Yesu Masia. Et kuna solution pe ezali nini? Monsieur Komi Luc 21, les versets 9 à 11. Ah. Quand vous entendrez parler de guerre et de soulèvements, ne vous laissez pas effrayer, car il faut que ces choses arrivent. D'abord, cependant, ce ne sera pas encore la fin. Oui, il leur dit, une nation destruira contre une nation. Un royaume contre un royaume. Il y aura de grands tremblements de terre en différents endroits, ainsi que des pestes et des famines. Il y aura des phénomènes terrifiants et de grandes signes dans le ciel. Amen. Amen. Bandeko tozongi na minute tozolo. Yesu Masia nazwi kaka parti ya suka. Bozongi na ye abi maladi. Alobi mabele bandoko ningana. Alobi bilembo komonana na likolo. Coronavirus yango wana. Babi ba okanga ba wengi. Nzala pe yango wana. Na Londres babi balingi ba déclarer crise mondiale. Bango kuna biloko bazo pesa na ndako. Ebongo yo na Congo. Et puis bilembo monani. Kaka ne 2020. Dragon elongwe na zamba ezo mata na mapata sinyango wana. Na Belgique sinyango na mondi. Bino bozana ba internet.
tala ba belge ndenge bazokima bazokende wapi étoile moko ezopesa ba phase ya koleka kosakana te. Et puis cheval kaka na Chine kuna maladie ebimi cheval ebimi kuna na Rwanda wa lobby mabele zoninga na zo se déplacer. Est-ce que ezali retour ya Christ? Est-ce que ezali manœuvre ya diable? Est-ce que ezali nde etumbo ya Nzambe? Solution obe eza moko. Soko tangi na se Yesu masi azoloba ete binonde botemisa mutu. Topesa mitema na biso na matoi na biso toyoka Nzambe wa keli nyonso. Amen. Soki ezali retour ya Christ ndeko oyoki Yesu Masia te na yebiso malade one ekozwa yo. Soki ezali retour ya Christ te na yebiso ete ndeko tiana mutu na yo kaka soki ezali retour ya Christ te ezali etumbo be ya Satan asala démonstration ozali mokangami bakolia yo. Conseil na kopesa na Congolais surtout na Kinois. Kinois alingi so balobi prière babangise banoki. Kobanga te nde sika ba Kristo ya solo na Congo batelema nde yango. Batelema kovanda na kati ya maloba Nzambe. Batelema kovanda na kati ya prière. Na bien sikoyo bon coronavirus yango wana boye basala ba miracle. Boye sabato na bino ba baloba kano zwani ni tiama yona. Basa l'état pe abi to kota na ba stade te. Ba benga ba ifsa l'état bino boya na stade tokosala miracle coronavirus ekota te. Bozo ba mai. C'est la fausseté. Bandeko toluka nde liloba ya mokeli akeli nyonso. Parce que liloba Nzambe ezali Yesu Masia ye moko. Bo baloba no Nzambe na biso abokoko. Bon, bo benga Nzambe na bino abokoko sikoyo bokanga coronavirus. Ah bokanga ki bana basinga isuka ki wapi. Barujole zwaki bango te. Ndeko soki oyete soki ezetu Nzambe ekozwa yo ekoshikote yo. Soki ezali manœuvre ya Satan pe ekoshikote yo. Soki ezali retour à Christ okotika la kaka. Yeba yango. Eloko na sengi na Congolais puisque ezali mboka yelaka ete Congolais aya na Yesu Masia. Ete tozala lokola Marc na Jean 4:42 ete tozala lokola Marie ete kuna tokozwa oyo maloba ya Nzambe na Biblia. Congolais ozosomba bilamba mais oza na Biblia te. Yo kaka babi prière ok. Mais Biblia ezate. Ozokende oyoba liloba Nzambe lokola Marthe. Ozozela. Jésus kwa Marthe lokola Marthe ya kanisaki soka azana mokosa Thompson ezangi Jésus Christ azana na ko beta numéro ete numéro mpo ba Thompson ebima. Olia luka ke noyoka liloba Nzambe ye azabalite antia ko bala soki azopesa ba Thompson. Musala pamba. Mais ezana pamboli quand même mesure ya mboka na biso, mokonzi mboka azui mesure ya malamu. Conseil des ministres les sous-souté même conseil ministre les alités na sengi na bakonzi mboka na ministre tanga Biblia bika na kati ya Biblia soki te coronavirus kolanda ti na chambre ozala général kolanda yo problème ezali awa ezali nde problème ya kozala na Biblia ete mboka ekotambola na mibeko ya Nzambe puis eza mboka yelaka lokola eza mboka yelaka on néglige Biblia tala ba retraite wana eza malamu eza kango bien eza retraite bien po toyeba Nzambe ndenge azali ndenge alingaka mboka oyo vraiment na pamboli susu na ba ordre des jeunes ba pesi ete Congolais akokoyeba malamu na à part solution mususu ezate solution ezali kaka ete tozala ba mari kopesa motema kopesa pe litoyi na biso po Yesu Masia kota kuna na nzela liloba na ye coronavirus eya te ekokutana puisque Yesu Masia aza mokeli ya nyonso tobengi ye shama na pamboli lisusu mikolo na pamboli ba nyonso bayoki bo baza na suggestion babenga biso ete numéro na biso eza wana na se ezali 243 081 083 2097 243 81 083 2097 243 991 52 11 tozana posa ya ba suggestion na bino tozana posa bobenga pona ba orientation pona likamone na yeli biso est-ce que ezali etumbu est-ce que ezali kozonga na Yesu Masia
ete wana tokotala na kati ya Biblia kaka yango ezoko orienter biso na kombo na Yesu Kristo bi amen. Amen. Lobetile Yesu na siama moko. Esi